Shalom peuple de Dieu, shalom libota na zambe, na pesibino mbote mbote na kombo na Yesu Christ. So ki bo moninga liboso na bino me bien aimé, c'est que nzambe ayebi na kopesa oezanu message. Nga lanza kaka simple enveloppe, et nzambe ayebi na kopesa oezanu message. Me bien aimé dans le Seigneur, nzambe azali nzambe. Oya keli likolo na se, akeli biloko ya mokili nyonso oezo mona nana oezo mona nate lokumu kembo ezonge pai na ye. Message o nzambe ayebi na kopesa eza message ya HD Pro Kimbangu ya papa na biso Jean-Cy ya église Kimbangiste. Peuple de Dieu eza ngolu o na joie e pa na nzambe e depuis na za mwana moke nzamba talisaka nga makambo ya bandeko na biso o ezali Kimbangiste me na za Kimbangiste te. Na respectaka oezali religion na bango, na respectaka oezali kondima na bango, me naza Kimbangiste te. Eza ngolu o nazwa ngwe pa na nzambe, nzamba sala kanga ngolu, a chaque temps atali sa kanga makambo ya bandeko Kimbangiste. Me bien emenga naza wana kakapo na kobeir, nazali etinda ya nzambe, naza wana kakapo na kotosa, naza sentinelle, na makambo nyoso o nzamba kotali sanga, yango na komemelango o ezali peuple de Dieu. Le message o nzamba pesi eza po na papa na biso Jean-Cy na HD Pro Kimbangu. Avant na passe o message na kobondele pa na nzambe ezalanga te koloba kasi molimo na nzambe nde eloba na kati nanga. Père éternel le Dieu tout-puissant na peso merci na pambolo poto zali nzambe. Yahweh makila na ezinganga e kuvringa e protéger foyer nanga et protéger ba boni nyonso bazana kati na chaîne oyokolo. Bundela biso bitumba o miso abomoto eso monate. Longisa biso na bitumba na biso. Poyondo zali nzambe na nguya. Na kumisio na pambole le Dieu créateur de toutes choses. Sois élevé. Yahweh moko te akokani na yo. L'esprit de vérité la tangai. Onyo se zali a mensonge ya lokuta e kende musika. Onyo se ko ute pa ina ote yawe ebi mana munoko ote. Kasina oyo yebi na kotali sa papa nde ebi mana munoko o. Saint-Esprit de Dieu soit contrôle la corps, âme, esprit nanga. E zalanga te koloba kasimo limo na yonde lo balakati nanga la makambo talisi. Na komisyon na pambolo poto zali malamo de na lobi. Merci Seigneur Jésus Christ. Amen. Mais bien aimé lelo na lali na zozwa o ezali vision et na kati na vision peuple de Dieu na monaki o ezali logo nzamba tali singa na vision na moni logo ya papa na biso o ezali Jean-Cy ya HD Pro Kimbangu et tangu na moni o ezali logo mais bien aimé logo ane ezalaki attaqué et koloshen pe azalaki attaqué na kati na vision ba taka ki e mes bien aimé. Et tangu ba takeye na batuma be na kati na vision ndenge na bandaki kumona et na moni abandaki kozonga sima et azo koka kobunda te directement na moni logo me bien aimé et logo ane zalaki na papa na biso Simo Kimbangu ali puta papa na biso Simo Kimbangu ali puta ayebi na kobima na kati na logo et me bien aimé abandaki kopeta o ezali batwana na kati na vision ndenge na bandaki kumona azo beta bango et na moni o ezali kol journaliste kolo chaîne na kombo ya papa Jean-Cy mes bien-aimés ayebi na kozonga sima et papa Simo Kimbangu ali puta le kaki liboso atakaki batwana na kati na vision ndenge na bandaki komona et nga na kati na vision nazolo banga lobi logo photo ya pamba nde zo bundisa o ezali bato et mes bien-aimés na bandaki kokamwa na kati na vision makambu nyonso ndenge zoleka et abetaki batwana ti batwana bayaki kokima et nga na kati na vision na bandaki kokamwa ndenge image wana ya papa Simo Kimbangu ali puta tango silisi kobeta batwana ezongi na kati ya logo mes bien-aimés ezongi na kati ya logo logo ezali chaîne ba photo oyo batu batiaka ezongi na kati ya logo na ye image ane ezongi na kati ya logo et nga na bandaki kokamwa na kati na vision makambu nyonso ndenge ezosalema e na bandaki komiloba nga lobi logo ya pambe yebi na kobima na kati ya image nango ndenge ezalaki e atake bato ebandi kobeta o ezali bato e me bien aimé journaliste o ezali papa na biso Jean-Cy azongaki kovanda et a continuer kosala émission ndenge abandaki kosala émission et nga na kati na vision nazozwa makambo wana nyonso
après na ekola muka tango na lamuki directement pona lalaka toujours na bik nanga na mutu ya mbetu na zwimba la moko bik na komi o ezali kombo ya chaîne oyo HD Pro kimango et tango na komi me bien aimé na ke kubeta nde na monisuko elongi ya journaliste o na ebaki na komona na kombo ya papa Jean-Cy me bien aimé na komaki kombo po ekimangate na kombo ya papa Jean-Cy eyebi na kobima et tango na moni elongi na ye directement vision o na ebaki na kozwa na butu eye na kozongela ngai na ndenge ya moyi eye na kozongela ngai na zo mona ndenge bazo bundisa ye bazo atake ye me bien aimé. Et mes bien-aimés, na bondela ke pa na Nzambe. Tango na bondeli, et Saint-Esprit a ebisi ngai ke azana bitumba makasi. Azana bitumba makasi bazo bundisa. Mes bien-aimés dans le Seigneur. Bitumba molimo existaka, pe bitumba nzote existaka. Et ainsi dit l'Éternel. Papa Jean-Cy ozana bitumba makasi na ebi koza kimbangiste et na respectaka o ezali kondi manabino na église na bino ngala zande konon kimbangiste te na zande konon chrétienne na tambola kana kombo a Jésus-Christ yende azani Nzambe nanga et na ebi na komona vision ozana bitumba makasi Nzambe a ebi na kotalisa ozana bitumba baso bundisa o makasi et yeba na komi lengela yeba na kozala na angele pwete ozana bitumba makasi mena bitumba wana bakolonga ote na bitumba wana bakokweisa ote okoyeba na kolonga bango na bitumba wana pe batu o bazo bundisa yo eza batu alibanda te eza batu alibanda te kasi eza batu akati bisika bozana bango na kati na eglise kimbangiste tika ete Nzambe apambola yo apesa o makasi ya kobunda bitumba wana pe olonga ngo pwete na kati na vision na moni oyebi na kolonga bitumba pwete na monaki intervention a papa Simo kimbango ya liputa ayaki ko interveni na bitumba na ope olonga ki bango na bomoto boye pe okolonga bango ke Dieu vous bénisse na kombo na Yesu Christu nde na lobi amen.